Osanti lelo mpena donc nayebi te mama na osala yo wapi place yango wapi? Tobetaka biso kaka oyo chez biso, biso obetaka biso kaka biloko ya shosho kaka awa mbala mo tozali na elobi na nini apesaki nga adresse Busta la Rosa. Mama chérie, anzelo ya Nzambe. Eh! Excusez s'il vous plaît. Malimbisa. Eza yo te, eza beauté ezobima kati na yo nde etindi nga napusa pembeni. Oza très jolie. C'est vrai. Soki bayebisa yo nano moto eza nayebi te soki oza angelu to kaka moto ya motu avandi wana tokotaka tovanda wana na esprit ya bien taka yo leka na yo. Oyebi ke bakalite na yo soki napusana ye pembeni no te nalingai nabima ingrat. Esolo. Oza kitoko makasi. Merci. Tomona na nga na nanga pressé adresse wana donc oyi oluka ngai na vraiment tellement pressé. Mais il faut satisfaire nga mpona mbala liboso tala ye. Papa, instant eza mbongo so oza nango opesi nga moke tokei tokoti olongoli mwa moko oyo oyebika nde ezalaka nga na perdre atan te. Baba jaune mama nakoyoka kolo kutu te. Nga nazala na bandeko na poto bamerveille kitoko baza na. C'est vrai. Merci. Oyo mpona oyo eza mbongo na yo mama, bomanga nde na elengi. Osentir osentir lelo mpena donc nayebi te mama na osala yo wapi place yango wapi? Tobetaka biso kaka oyo chez biso, biso obetaka biso kaka biloko ya shosho kaka awa mbala mo. Nzambe ayebi kosala basi. Mama, sikoyo namoni wa shosho ifaye tomona nayebi ke ifo nga na tosolasola. Nga na nanga mona lemba napesi yo déjà adresse na nanga na sunscreen awa oye oluki ngai osepeli déjà ti osali makambo nyonso nasali yo nyonso oyo osepeli luka ngai. Naya na palais mais omoni naya bayaki. Yaka ta 12 heures yo kaka heure nyonso omona nga nazali. Bye. Nokepai te moto moko ebanda avandisa ngai. Nabima merveille nde ozonga na temps makasi mpona okangi suki. Nga mpe nalembi nango na obima lisusu tofanda kaka. Merveille na suki oyo mikuse mpenza boyaya. Pasi ya ekolaka lisusu te naoluka bapomade moko. Obeyi nde mabe nayebisa o moto wana modele abambi mbongo obinaka mwa moke boye nabe bino nareketa bino makasi soki nde pa shida nini nabenga merveille numéro na ye courant te courant opasi. Boya motu nakende oluka donc mobulu nakeboya sango oyoki lisolo te yaya camarade nanga nabetela bino lisolo yaya kolinga mibala bato pasi. Mama. Mobali nake luka lobi na esengo nyonso nayebi ke naozwa mbongo ya telefone yaya. Nake kutela mwasi na ye. Eh, Eh, yaya, bosco beni. mama masuba ebima to nini? Yaya, tika. Yo mwasi oyo mabala ye. Eh, yaya, kaki makambo biso nyonso bamiyibi kaka te yaya. Yaya, boni Ta nzoto yango yawe nzoto ya bitumba. Papa ngai mbanda, osimi nzela okei yaya. Yaya, nayebiseka ngai papa mbongo na ngai. Tobenganaka donc na soni tala bato ebele na sentiment masanga donc bule nyonso na donc nalia ata ntaba eza suti. Soki kutu nayebi ye na ngai patu bonyoka bato abengai ni ngai nakee na ngai kaka mibali ya bato eza mpasi ya yaya. Eh, na regrete makasi vraiment. Eh, na mpasi na motema mama. Bonjour. Awa eza atelier Sanski. Numéro 3 eza awa. Eh, awa papa. Oluka nani? Dieu merci vraiment. Naoluka fille moko tozali na ye lobi na nini apesaki nga adresse Gusta la Rosa. Ah, papa. Ah. Bokimela nini yango? Hein? Bonjour. Bonjour. Comprends te réunion petite sœur kuna ba namoni bango bakoti mbangu babimi nayebi te bakimeli nayebi te. Excusez, naza passager, naza collègue ya yo mobali mais na comprendre te na yo luka mwasi oyo tozali na ye lobi na, na, na terrasse topasse na ye vraiment ba bon moment Gusta la Rosa mais na ye awa na explique kaka bango bango tu mbangu. Bandela na kombo wana, bandela na kombo wana, oluka nani? Fille moko tozali na ye awa lobi na kati ya terrasse Gusta la Rose. Frère, Wala grande sœur na biso akufa depuis kala. Gusta la Rose. Frère, pardon kosala nga boye te akufa. Ça fait une année yango yo. Frère, te ta Nzambe nakufi. Wala grande sœur na biso akufa kala. Nzambe nakufi. Grande sœur na biso akufa kala. Nzambe nalingi na moto akufa. Nalingi na moto akufa ngai. Nzambe. Grande sœur na biso